Bitumba bingali lisusu makasi lelo kati na basimba minduki ya M23 na bayi FARDC. Basimba minduki baye bakoteli ba FARDC mingi mingi na mboka Kibumba, territoire ya Nyiragongo mpe zingazinga na Tshanzu, Ranioni mpe Kanombe na territoire ya Rutshuru na province ya Nord Kivu. Conseil ya sécurité ya ONU epameli bozongi ya bitumba na est ya RDC kati na basimba minduki ya M23 na mampinga ma FARDC. Na liyebisi babimisaki lobi, ONU esepeli na ndenge bayi FARDC na lisungi ya MONUSCO bazali kosala manso mpo na kosilisa bitumba na basimba minduki baye. Bato koleka nkama yoko bamonani kozala na bokono ya kituntu na zone ya sante ya Ruzizi na territoire ya Uvira na province ya Sud Kivu, elobi bayi bokolongono ya bisika biye. Division provinciale ya sante esakoli ete bazali koyekola na bokengi mpe kotala lolenge kani bakoki kosilisa bokono boye. Awa na Etats-Unis, bato 21 babomami na masasi, na kati na bango bana 19 mpe mikolo 2 na eta ya Texas lobi mokolo mwa mibale moleki. Bayekoli koleka 12 baye bazoki bazali naino na lopitalo.